Bandeko balandi, mbote na biso. Toyebi ete bozali ebele na ntango bozolanda biso sur internet, na baplateforme nyonso bozwami nango. Ya bino humble serviteur Jonathan Kimbembe, totombeli bino bolandi malamu. E lelo lisusu na numero ya sika na émission na bino oyo bolingaka mingi, Opportunité, oyo ezali en direct na chaîne na bino Business pour tous. Totombe bino bolandi malamu mpe tozali kosenga bos'abonner, bopartager balien, parce que eza émission oyo eye koéveiller conscience ya bacongolais. Eza émission oyo eye kolakisa congolais nyonso ke aza na part na développement ya mboka, eye kolakisa na congolais nyonso que le pays ci a besoin de toi pour que bana kochanger. Le pays ci a besoin ya mbongo na yo pour que bana kochanger. Le pays ci eza na besoin ya bapotentialité ozwami nango pour que Kongo na biso etombola lisusu bendele nango, tokende lisusu mosika. Ebongo na mokolo ya lelo, toyambeli bino invité moko oyo na ye mpe tokoyeba na suki kobeta masolo toujours na mambo etali boopportunité na kati ya République démocratique du Congo. Nalobaka na bino toujours, 2 345 000 km carré eza concession ya bacongolais. Congolais to aza na droit ya lupango na kati ya 2 345 000 km carré. Ebongo po ete tokóma mosika, tozoprésente biso invité na biso. Ye nde akose présenter mpe akoyebisa biso azali nani mpe nini asalaka na vie. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Est ce que okoki koyebisa balandi na biso oyo bazotala biso ebele, oyo bas'abonnaka massivement na chaîne na biso Business pour tous, ozali nani, nkombo na yo nani mpe osalaka nini na vie? Merci. Question. Na yangami na kombo ya Dieudonné Belema Doko. Je suis ingénieur en bâtiment et travaux publics de formation. Donc, comme déjà domaine en ezoloba déjà ingénieur, c'est-à-dire je suis là, donc je suis appelé dans l'entrepreneuriat, donc eza un peu ça, donc yango. Merci beaucoup, ingénieur Dieudonné. Boyoki ye moko ase présenté a malamu malamu mpona oyebisa bino ete azali ingénieur en bâtiment. Alors, tant qu'ingénieur, papa, lelo toza na période moko na mboka na biso, période oyo ezali makambo vraiment ebele tozotraverse na monde mobimba ya ba Covid-19. Basituation eza vraiment mwa compliqué, mais na yo elongo tolingi toparle na sujet. Balobi ete mombongo nini to business nini oyo moto akoki kosala na bapériode oyo, soki ameki kotya mbongo na ye, ebebiseli mbongo? Donc business nini oyo soki moto azwi mbongo na ye, ainvestir na kati, mbongo na ye ebebi? Bon, merci mpona motuna wana. Na banza toza biso nyonso bacongolais, tozovivre na Congo, e pandémie oyo ya Covid-19 eye mpe na bapoint négatif ebele économiquement parlant. E nakosala observation moko comme population nyonso, comprendre, je ne vais pas vraiment être comme un expert du domaine, mais comme population nyonso, comme nyonso. En tout cas, il y a beaucoup de choses, beaucoup de business oyo non, soki omeki kosala yango pour le moment, en tout cas tu vas pas t'en sortir. Donc nakopesa exemple lokola bilamba, tu comprends? Pour le moment, il y a pas moyen kosala nini, oinvestir na kati ya nini, na kati ya bilamba, vu difficulté ezolekana. Bato bajuge bon économie oyo basali mwa ndambo wana, basala nini? Baluka moyen ya alimentation, baluka moyen ya kolia nango, ya kosurvivre nango pendant confinement oyo. Bilamba eza important te pour le moment. Donc napesi exemple ya liboso eza kwa bilamba. Et à part ça, chez nous au Congo, on ne fabrique pas des habits. Donc bilamba toyotaka wapi? Oyotaka libanda mboka. Et ce qui est sûr, eza mpe keno ya confinement, même si babiloko ezoya, bacargo ezoya, mais en tout cas ekozala difficile pour toi osala nini, osala business ya bilamba. Donc commencer d'abord par ça. Donc il y a beaucoup de choses oyo keno tokosoulever, mais tobandi na bilamba et chemin, donc émission faisant, tokokóma na ba business mosusu oyo keno en tout cas pour le moment moyen kosimba yango eza te. Business, nayebi ke bacongolais balela likambo ya kitendi, likambo ya kitendi oyo kitendi. Mais toza na ntango oyo tozosola na ingénieur na biso, alobi ete likambo ya kitendi na période oyo ekosimba te. Baya ya bino bato bolinga tisi yo, moto olinga koinvestir mbongo na yo na baaffaire ya kitendi, mais yebake na ntango oyo soki otie makambo ya kitendi, ekosimba te. Mais papa, yebisa biso nono, yo olobi ete cope ya bilamba na minute oyo eza rentable te. Soki moto atie mbongo na ye, aleli. Mais eza na bato déjà batiaki bambongo bango na kati ya baaffaire yango, bazozela juste baproduit na bango ya pour que bayebana koteka, mpo babiki congolais alingaka nde mambo kolata. Mais yo yebisi biso déjà eza babusiness oyo na bapériode eza rentable te. Bato ya bongo bakosala ndenge? Bon, omoni, Même si na l'État balobaka principe ya continuité ya l'État, quand on dit que non, business oyo ekosimba te, c'est-à-dire que non, bato bakotikala kolata te. Non, les gens vont s'habiller, mais circonstance wana yango nde sikoyo eza mwa mpasi. Bon, mpona bato ya lolenge wana, eza kaka ke non, na commerce ezalaka temps. Tu ntango moto aza na business, aosala activité, atalaka beaucoup plus nini? Temps. Or déjà na temps oyo asombi bilamba, asali ya commande ya bilamba, peut-être ekangami ou bien peut-être bilamba eye evandi awa. Donc il faut aluka moyen as'habitue na situation eza wana, c'est-à-dire intelligence oyo moto aza nango, asala na commerce na ye, il faut s'adapter na circonstance eza nini ezali. Akoki kombaki no bilamba ne, par exemple, soki ezalaki bilamba asombaki yango kuna na Chine, petit exemple, yango 5 $, azwi yango transport, banini to ekomi, asalaki no coût total ya dépense osali na bilamba moko ekute eloko moko ya ba 8 $. Biso tobingi na Congo, soso bilamba na Chine batekaka double, donc ozwaka prix, bazwaka vraiment mbongo normalement bien, baganyaka bénéfice, ezalaka vraiment gain, ezalaka suffisant. Mais akoki kotala ke non, vu na situation to yango sikoyo, bato bakoprofite mpe balata, mpo bato mosusu baobala, bazali bilamba jaka bilamba ya bato bazobala, bato baosala bafête anniversaire, banini ezali, même si eza mwa restreint, mais néanmoins activité wana esala nini, eyosalema. Bamaison communale ekangami te, eyosalema, makambo ebele eyosalema nango. C'est-à-dire oyo atia yango na prix oyo c'était prévu, neti kaka na makanisi na ngai naoloba, oyo atia yango na prix oyo ezalaki prévu, ndenge ateka yango depuis kala, kosala nini? Akokitisa mwa prix moke, asala mpo ameka kosala nini? Korécupérer. Mpo soki alobi avandisa bilamba wana ti confinement esala nini, esila, nde abanda activité, bon, je pense que non, aza moto, il faut vivre, peut-être il faut futela ndako nde toza na kati ya confinement, so moto abeli, il faut akende hôpital. Donc ne tient pas compte ya makambo wana nyonso. Alors ye, si réellement il ne vit que na activité wana asalaka yango, donc il doit s'adapter na nini? Na circonstance toza nango. Il faut aluka moyen, afungola idée, ameka koluka moyen mpona aluka mpe moyen mwasa nini, asurvivre. Mpo eza na bato mosusu basalaka activité na bango ezaka bilamba, asala eloko mosusu te, aza na nini? Na bilamba kaka. Mais confinement ezali, or soki azofutela ndako, aza na famille mpe, famille eza confiné, il faut kolesa ye, kolesa famille, faut nini, mais azaka na activité ya bilamba. Tu penses que akosala nini? Akosalaka activité wana mo mayele wana akosala pour le moment, c'est-à-dire aréduire baprix na ye. Moto abike no bilamba ekutaka 100 $, mais soda moto atekela yango sika ndenge eza bo, atekela yango na 60 $. En tout cas akosala effort, asala eloko ato abako moment tolingaka bilele. Donc akolinga asala effort, asala nini? Alata, akosomba kaka biki moment bien, asala nini? Nasomba. Bato mosusu basala business na confinement, je te dis, c'est-à-dire aluki temps, asombi babilamba wana na moins cher, ye asala nini? Aconserve yango. Ntango déconfinement osalema, asali nini? Ya matisi yango, asali nini? Ateki. Mais papa, mpona kokata maloba te, ntango tozobela bilamba, faut toyebake na Kinshasa précisément, parce que toza na Kinshasa, toza na deux catégories ya bilamba. Toza na bilamba oyo tobengaka communément kato, oyo eutaka bachine, tout ça, mais toza mpe na lo mosu ya bilamba, oyo bilamba ballon, oyo eutaka mingi bapoto, bakanisi kanisi, oyo bato balatalata baye. Mais nazomona yango, toza na confinement, na apparemment ba baballon ezofungwama de plus en plus. Nayebi te, ntango ozobake bilamba eza rentable te na période oyo, mais ka mpe kopesa mwa éclaircissement entre deux catégories ya bilamba. Bon, omoni, tozwi lokola friperie, toza na période ya elanga so mokongo, toza na période ya nini? Ya elanga. Bamama bateka friperie, bato bateka friperie, baoteka na bango, c'est-à-dire koteka na bango eza teke no vente eza proportionnellement na ndenge déconfinement yango tozalaki avant confinement te. Non, non, bazolela, c'est-à-dire que non, akofungola ballon moko ya bakagulu ya banini wana, comprendre, ballon wana peut-être akoteka yango dans 2 jours, 3 jours. Ndenge elanga ezalaki liboso ya moyema, so moto afungoli ballon, c'est-à-dire omona vraiment toza bato totambola, tomona ndenge bidon oma peke no bilamba bafungoli yango, tokangi kaka photo devant biso. Ndenge tosala biso, tobimi, totambola, tomeka kozwaka, tomeka micro baladeur, totuna bamama ou bien bato bafungoli bafriperie wana, comprendre, otoni no ndenge ezalaki confinement ezalaki te, ndenge ofungolaka bafriperie na yo, osalaka vente ya combien par jour? Na ndenge confinement eza, bozofungola bilamba, c'est-à-dire bato bazosomba malgré bango, c'est-à-dire elanga ye malili ezali fosa nini? Condition. Condition wana, voilà, mibatela yango. Omonake no azolinga asombaka na niveau wana, mais omonake no prix ekiti, biloko ebele ekiti, bilamba esa nini, ezowumela. Donc tout ça ezo influencer négativement, comprendre, si vie sociale na biso congolais ezalaka, biso congolais, c'est-à-dire dans le monde, mais nous parlons actuellement de l'activité congolaise, c'est-à-dire biso toza na Congo, makambo ya Congo, donc activité congolaise nde tolobela yango. Yango omonake non, c'est un peu ça. Donc, Ok. Merci beaucoup. Nalobaka na bino toujours misapi ya montage oyo esimbi Israël mobimba. Nayebisa bino soki boza na posa botuna epai ya Monsieur Tridon Eteni, ye nde moto asimbi montage ya Israël. Babi empreinte ya Congo eke na Israël ezosala mosala makasi. Tridon Eteni ya yo mbote yango ekomi ebongo na pesi ebele ya mbote epai ya président na ngai, mon DG Farel que j'aime de tout mon cœur. Merci papa na ba effort bozali ko fournir pour que mosala ebana toujours okende liboso. Nzambe alola apambola bino. Toza kolobela toujours na ba mombongo oyo soki ozwi mbongo na yo otie na kati na période oyo ya confinement, papa maman vraiment okolela, parce que toyebisaki bino opportunité eza mpona koprésente bino eloko nini esengeli osala mpe eloko osengeli osala te, vu ya baton na bacirconstance oyo tozali kotraverse na monde entier. Likambo ya corona eza likambo ya Congo te, eza likambo ya Afrique te, mais eza likambo ezotouche mokili mobimba. Na profite kopesa mbote na États-Unis, nazomona Bernard Kaku le pasteur. J'aime beaucoup mon pasteur. Nzambe alola apambola bino. Papa, merci vraiment ya kolinga koéclairer opinion. Tozopusana malembe malembe mpona koshite na émission na biso. Nayebi te toli nini yo koopesa na bana mboka oyo baza wapi, oyo bazali libanda, pas seulement mpona bapériode oyo ya confinement, mais par rapport ya makambo etali business. Toli nini okoki kopesa na bana mboka oyo nyonso bazolanda yo na kati mpe libanda ya mboka? Omoni ndeko, nakoyebisa yo, business eza mingi ya kolobela yango na monoko. Moto nyonso akozwa temps akopesa baidées na ye banini bo, mais mpona ozwa mwa moke oza nango otia na kati na bapériode oyo, en tout cas je te dis, c'est pas facile. Omoni bambongo tokanisaka, okobunda okangisi, oza jeune congolais, obundi okangisi 1000 $. Mpo okangisa 1000 $ wana ezwi yo temps, mais soki oyebi koinvestir te, ocomprendre, okozwa ata 1000 $ noti boye, c'est-à-dire que moyen même mpe orécupérer 1000 $ wana eza nini, ezali mpe mbala moko osombre mpe mamoyen eza nini, esili ndenge wana. C'est-à-dire il faut yango tobaka vie eza vision, intelligence na économie. Papa, toli na yo mpona bazali kolanda na kati mpe libanda mboka na mambo etali business na bacongolais oyo bazomona il faut vraiment, il faut kobooster, nayebi te toli nini okopesa epai ya bandeko? Toli namonaki koloba, donc toli ya kopesa eza ebele, parce que biso moko tokani na Congo, toyebi réalité ya Congo e mwa expertise oza nango moke ya kovanda na mboka mpe mwa moke moke na baintérêt ya mboka esika totamboli. Toli eza kaka moko, c'est-à-dire mpo na période oyo baoyo balingi basala activité, en tout cas nakoyebisa bango bazala patient, comprendre, bazala patient. C'est-à-dire pandémie eza selon définition, c'est-à-dire eza eloko moko eyaka na période moko, après esa nini, ekei na koleka nango. C'est-à-dire toboya toboya te, fini kosala nini, ekoleka. Donc bazala mwa patient mpona baluka temps ya bien nde soki kosala nini, bakoinvestir, parce que expérience na bango na mwa investissement na bango ekozala mpe mwa un coup de pouce wapi awa na mboka. Mais mpo na biso bato wana mboka, papa, en tout cas il faut toluka moyen tosala nini, totia mayele, toluka moyen ya kovivre, parce que c'est ça la vie, c'est ça aussi l'intelligence. On comprend, il faut tos'adapter na circonstance oyo tosala nini, toza nango. Nakopesa exemple moko. Ngai namoni keno eloko nakosala ekosimba siko eza nini, eza eloko biloko kolia. Nazwi exemple moko lokola lilala. Lilala na Congo Central bateka filet lilala, tout dépense nyonso po tokoma yango na Kini, ça peut te coûter 10 000 francs congolais. C'est-à-dire osomi filet lilala 5 000, 6 000, 7 000 francs, ça varie. Ozwi transport nango, eza montant osomi divisé par deux, otia yango mpe to 8 000. Donc totia exemple ekesa to 16 000 francs. Ici na Kine baoteka filet lilala, filet moko baoteka yango 35 000 francs. Soki ozwi mbongo ya dépôt 1000 to 2000 francs, ozwi baku wana tout, donc okoka konza yango ata na 25 000, oteki 35 000, tu te retrouves avec combien? Avec 10 000 francs. Mpona filet moko. Mpona filet moko, 10 000 francs. Soki obiki no bonga na noko, comprendre, olui mutuka na yo, olui mutuka coût ya transport wana, comprendre, c'est ezaka business osala yango. Mais c'est comme ça tokomi nango sikoyo, fosala nini, omemi yango na ngambo wana. Eza na bato mosusu bakomi na cope, baosala nini, business ya nini, ya bacache-nez bakomi osala yango. C'est-à-dire que non, asomi ne nini, tisi na ye, ale akati yango, atongi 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 ebele, akomi oteka yango 500 500 nini, eotekama nango, bato baosomba sa nini. Tout ça ezaka business oyo ebabi te kosala yango, ezopermettre yo osala nini, omeka kovivre na temps nini ya confinement oyo. Opportunité eza ebele na Congo, ebele. Lobaka temps eza moke, tokopesa baopportunité ebele mpona bato balingi baya koinvestir na mboka. C'est-à-dire na Congo eza na badomaine oyo erataka te, acomprendre. Entre autres, domaine agricole erataka te. Tomeki mwa mpe koexpérimenter yango moke. Domaine agricole erataka te, il suffit ozala bacollaborateur nini ya bien. C'est-à-dire partout eza makambo ya collaborateur, il faut ozala bacollaborateur nini ya bien, digne ya confiance. Donc ekosimba. Eza na domaine agricole nalobi, eza na domaine mpe mosusu lokola ya transport. Na transport na Congo, eza secteur moko eza libéral. L'État aza na même isi makambo ya transport te. C'est-à-dire soki oza makasi, oza mwana moke moke na yo, omeki avant nano oya okoinvestir yo moko, nazwa machine keno, nazwa koinvestir na Congo, naluka mwa nini Sprinter na ngai, mwa eloko na mwa moke ya transport, nayaka nango en attendant nakoma kose lancer na baactivité mosusu. Yango déjà ekoma kosala nini? Koproduire mbongo déjà, nasala na makambo mosusu. Donc avec ça déjà, tu peux déjà aussi commencer olongo. C'est-à-dire badomaine nga nakoloba mpe makambo mosusu neti na domaine ya mine, ok, na besika mosusu neti na village natal na ngai, ocomprendre, kuna eza makambo or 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 eza eloko moko erataka te. Nasala de or, nayebi or, nayebi diamant. C'est-à-dire keno eza eloko moko keno okoinvestir nango. C'est-à-dire yango eza oza na mbongo no, oki osombi no or na promesse nanga kuna, oki oremise yango na esika mosusu et tu vas gagner l'argent. Donc c'est-à-dire gagner mbongo eza nango bien. Bon, problème eza ke non, omoni l'État na biso, tokotia tout sur l'État te, mais l'État aza na part ya monene, parce que nzela il faut ezala nano bien. Ocomprendre, on demande pas beaucoup na l'État. C'est-à-dire que non, babesoin moko préliminaire mpona biso ame kosala nini, ame kosala yango. Tobi te ke no apesa biso mbongo te. Tolobi l'État abongisa biso d'abord un nini, nzela. Soki nzela eza bien, sécurité eza nango bien, ocomprendre, Congolais aza courageux. Congolais akosala nini? Akobunda, akos'adapter na nyonso, akosala tout. Zwaka exemple typique, même Congolais wana aza na Congo, aza amorphe, aza étouffé, mais soki même Congolais wana abimi libanda ya Congo, akesika mosusu, donc automatiquement akomi phénoménal. So oza neti na Congo, oza neti na kati ya libulu to bazobimiso kaka. Boye, voilà, ale mbala moko osali nini, opafiki. Donc toza na baproblème wana. Leadership bameka koaider population congolaise, bameka koaider biso bajeune. Toza na mposa to apprendre, tomeka mpe koentreprendre. C'est-à-dire on a appris à l'école, on a appris à l'université. Maintenant, il n'est pas le temps ya kosala nini, ya kopesa badiscours, ya kosala nini. Sikoyo ntango osala nini, ya kose lancer, ya kokota yango, parce que le temps aussi avance. Au fur et à mesure tozwa batemps, âge avance, beaucoup de choses avancent et tozokende vers fin déjà. Il faut s'adapter, il faut vraiment même tomeka kotia makambo mingi na mosala. C'est un peu ça ce que je peux dire. Ingénieur asengi mingi te, alobi juste bobongisela oyo eza bapréliminaire pour que baaffaire esalema. Bino bana Poto, tolobaka émission ezaka te mpona koprésenter bino, mais kopesa bino baconseil. Boyoki baconseil oyo mwana mabele apesi bino, oyo atamboli mpe na kati ya baprovince, atalisi bino baréalité. Mbongo kobonga eza bien, mbongo kopanza na boîte, na bar eza bien, mais ya motu anayebisaka bino toujours, koinvestir na mboka na yo eza investissement eleki bainvestissement nyonso. Po ata osombi 20 mapango na mboka oyo oza kuna, na Allemagne baomono grave, na États-Unis baomono grave, na Israel baomono grave, yaya mokolo okufa, gravité no nyonso ekiti, biloko na yo ekoti na trésor public na bango. Mais soki oinvestir na Congo, ata yo okufi, ata bana no bakufi, bakokololo, famille eza monene na bao oyebi te, oyo comprendre ke non, boza utile mpona kose servir na babien na yo mpo kosunga Bacongolais ebele oyo bazwami na esika. Vraiment totombeli bino botondi ebele. Tokomi pratiquement na suka émission na biso. Na nsima ya caméra tozalaki na ndeko Steve Zemanga, vraiment au four au moulin. Vraiment mosala ezomonanaki eza makasi. Papa, oza na 2 minutes mpona mot de la fin na yo, liloba koloba, soki mpe mwa mbote epai ya motu opesi pour keto. Oui, en tout cas liloba ya suka eza kaka kino napesi merci na émission oyo Business pour tous. C'est-à-dire eza émission moko bien, ezo éveiller conscience, ocomprendre, ya biso bajeune na ndenge PDG ya émission oyo aye na idée oyo na Congo. C'est-à-dire aye koéveiller conscience ya bajeune, ya jeune nyonso, mpe alingi esika bando osala baerreur, ocomprendre, na baexpérience bango bazongi libanda mboka, bameka mpe opesa biso, bapartage na biso. Bon, conseil moko na opesa mpona oyo bali libanda ya mboka, omoni, nga nalobaka kothésauriser mbongo eza kokomisa bamillionnaire plus en plus banani, bamillionnaire. C'est-à-dire biso bapauvre tozomibenga bo parce que tokomi na niveau wana. C'est-à-dire biso ozwaka mbongo, obinaka kofungola compte na kobomba ngo. Oui, oki obomi mbongo kuna, mais yebake banque apesaka nde bato ya mbongo nde nini, mbongo. Bamillionnaire bakendaka na banque kodefa mbongo. Yo moto pamba okokende bo rien. Donc yo okende nde ozwi mbongo, osali nini? Obombi kuna. Ono nafungoli compte bloqué. Oui, c'est bien bon, fungoli compte bloqué, mais yebake non, il y a des millionnaires bakendaka, basali nini, aza na projet na monene ake, baza na confiance na ye, basali, bazwi mbongo, basali nini, bapesi ye, ye azwi mbongo wana, atongi nango ndako, asala yango eloko bien. Après azosala nini? Azongisi. Yo koya, bapesi oko intérêt moke, mais bango nde bakoma na mbongo. Donc biso mbongo nde tozalaka, biso tokomisa bamillionnaire banani, bambongo. Et soki tokomisa wana bato ya mbongo ezalaka na banque. Donc c'est un peu ça. éviter la thésaurisation, il faut investir. Le moyen le plus facile de devenir riche ou bien de faire quelque chose ou bien de bien garder son argent, c'est d'investir et investir dans le bon. Et ici au Congo, nous avons des domaines où on peut investir, ça ne peut pas rater. Tu vas un peu faire quoi? Récupérer et avancer. C'est un peu ça, conseil on ça. La meilleure des choses eza thésaurisation te. Thésaurisation elingi koloba ete ozwi mbongo na yo, obombi yango na makanisi keno mbongo na bombi yango koso nasali yango ekobeba. Risque abe eza ntango ozwi oyo fala obomba, mais osaleli yango mpona baaffaires. Vraiment que nabandi toli oyo ekomeli bino banso bolandi biso. Tokutani na mikolo ezali koya. Topesi merci epai ya Nzambe mokili ya likolo pc. Bana ya 23e communauté évangélique CEC mobimba, mbote na bino yango oyo epai ya honorable Jeanne, mwasi ya makasi oyo azolemba te au four au moulin. Mama, coup de chapeau, koba toujours. Nzambe apambola bino. Tokutani na mikolo ezali koya. Au revoir.